Père, Fils, Esprit Saint. Tusamo. Nsamu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzami waseditu, yeundwa dia mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Nakombo tata mwana peto ta molimo santo, tolanda ki mate na biso. Tata pasteur mtateya ki biso, abandela ki na banzembo bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela pona mokolo wana tobika. Makambo oyo bazali koteya biso olobi ya kala loba pe ya sika. Batata na biso, bakoko na biso, balobaki makambo ebele oyo ezali ke bato basimbaka, ezala kolo Yesu, ezala tata Simon Kimbangu, ezala bapapa bango misato, babombaki eloko moko te. Nzambe alingi biso mingi, bakebisaki biso makambo ebele oyo ezali ke oyo eza koya liboso. Tozala na bobangi, tosalela Nzambe na solo, pona nini kobikisa milimo na biso. Tango oyo tozali ntango ya pasi, batata balobaka na biso. Yango batikilaki biso libondeli ya le 6 avril. Na 5 mois oyo bazalaki balobaka makambo ebele. Po biso tozala makasi na mabondeli. Loposo mwendo aniokomi mingi. Mipepe ya mabe ezwa biso te pona soki tozobondela mingi oyo bakanaki kosala pona biso mipepe wana ekoleka. Kasi soki tosambeli te mikuti biso tokozala mpasi. Yango biso tozoloba ntango nyonso mabondeli ya ntongo
Ma bonne de la 10h, il y a midi, 15h, n'a pas connu soirée. Soirée pe jambote nango. Soirée, pourquoi va pesa rambote? Pona misala. Misala pe balakisa biso ebele. Kola batika biso sala nyonso ekweya elala. Tolingi pe tozongisa misala wana. Pasi nano esili te. Balobaki na biso bien, surtout azwaki exemple, papa Fumalon, papa Dangenda. Communion tokomela, oyo biloko tokolo na biso moko. Soki totindi communion ya bapaya, biloko eutaka mosika, frontière soki ekangami, tozala difficulté pour la communion. Yango biso tomelaka communion, biloko tosalaka biso moko tolonaka. Tolingi tozongela bilanga oyo nyonso papa atikelaki biso. Misala wana tozongela ngo makasi. Mopaya soki aye batalaka ye na elongi te, batalaka ye na libumu. Simande olakisi place ya kolala. Yango toza kotonga Yerusalemi. Tozali kotonga lingomba tata molimo centre. Tozala makasi pisika nyonso tozali. Yerusalemi pe fotolesaka yango ntango nyonso. Une fois, ndenge lobaka olobi ya kala loba pe ya sika. Kuna na bayuda mpona Yerusalemi na bango biloko ezalaki kozanga te, fo bakotize kotinda biloko ntango fo nyonso ezalaki kosalama. Biso mpe toza na nzinga na Yerusalemi, meme ozalaka mosika système wana ezala biso oyo tozalaki kokanisa makambo wana kosalama sikoyo te, tokomona ngo na miso na biso. Lelo yo nzela si efungwami. Ndenge bapapa balobaka na 5 mois, oh biso tokangaka nzela, bato baya mingi na nkamba te, nzela mpe ezala malamu te, mpo nkamba nano etongami te. Esikoyo ndenge tozokoma na nkamba, bango moko balobi tofongoli nzela. Tozomona ezoyela biso na bapaya mosika balobi tozoya na nkamba. Toza na bandako mosusu tosali awa biloko mingi ezangi biso oyo eutaka na ville oyo tosombaka. Ezala sima eutaka mosika tosombaka, babarre de fer eutaka mosika tosombaka, batole eutaka mosika tosombaka. Presque biloko nyonso awa toza nango kaka mabanga, sable nde tosalelaka biso moko. Yango nasengaki 3000 francs. Déjà oyo nasengaki bopesi basobe barre de 12, barre de 10, barre de 8, tina barre de 6 esumbami. Oyo tokosala lelo 3000 francs tokotinda lisusu mpo babakisa bongo ekoya po tolingi na fete oyo ya le 6 avril bato bakoya mingi ndenge tofete 100 ans ya lingomba. Tokokanga le 6 avril oyo ezali ke makambo nyonso ya 100 ans Nzambe akotisa yango na likambo wana malamu le 6 avril bato bakoya ebele
il faut tout lalisa bango, faut tout lesa bango makambo nyonso eleka bien. Bakonzi ya mangomba leta ye moko mutu nyonso akoya il faut akuta biso ke toza ya kobongama, tozoyoka ke bikateli ezali ebele. Mpona nini makambo ekomi pembeni? Pasi oyo tozomona na mokili koya ya mwana motu ekomi pene. Sosola oyeba ntina nini mokili eza ya koningana. Ntango oyo ezali ntango ya bana Nzambe, ntango oyo ezali ke Nzambe alingi akata likambo na ye. Soki tobongami te makambo wana ntango ekuti yo na mpasi ezali faute ya motu te. Likebisi toyokaki yango, bapapa balobaki ke bobongama, makambo eza na nzela. Mpona lelo tosuki wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Ye mwana